Mbote na balandi nyonso ya tokomi wapi na yebi keno epenge Fofana nazaka na esengo ya okota na bandako na bino sa kotu na bino autorisation mais za quand même musala oyo bopesa ngai na yebi keno nazalaki na mbudi nazalaki na ONG na fondation oyo bazobokola bana oyo bazobokaka na ba commune na ba balabala mais ya kokamwa Burgomestre aza na makoki ya komema mwana kwa kotika na fondation mais yemo Burgomestre ayaka na saki aloso te ayaka na saka semulité mais yako kama mutu oyo abimi keno azana agence ya douane mais azimbongo conteneur etilelo izomona nati na fandi babenga balobi maladie ya SS mwana mboka docteur Kabe oui azama makasi na maladie incurable Richard Panga uti Milouz yemoko a vivre docteur Kabe à live kotinda kisi le musa avion kuboya na mitio ba vie comme problème même ko kende ba province na yebi kutu te so ki mona mboka boviki azongi na Goma ndenge nini to akozonga ndenge nini mena bokasi ya mona kololo pang je pense que non mona mboka boviki le bito zaki na na plateau na mona mboka Jonas parce que parti aser ils a parti ou ils a maletete ba boviki ba uti Goma ba Jonas ba uti Lomami docteur Kabe azako bikisa bana nyonso ba SS para nyonso tika kobomba mwana na ndako surtout na malili boyi bana SS bakokaka te docteur Kabenza ba apese ngolu docteur Kabe soko olingo juge ye kende esika na ye ya musala ndoko yeba komona docteur Kabe na bazen na ye komona ye na boyi kende esika na ye ya musala ndoko respecter mwana mboka docteur Kabe. Moi, Bikolebele, il y a un le docteur Kabe, aya ko expliquer biso, oui, à être maladie incurable. Mais maladie à SS, qui sango azuango wapi. Docteur Kabe à live. Docteur Kabe, Mbote. Mbote ndeko Fofana. Mesana mingi na Itaga. Oh, ndeko na mesana. Mais awa isa isika mona mboki eleze abandaki kobwata. Félicitations penza. Un mot tango visiter chaîne ya Sika, chaîne ya Sika eza mafuta na kolobake en tant que banderole na bino nde mutu na yakokate yango ezangai. Ya mibale ezanini. Na yebisaka bato boy papa. Omoni mokili oyo bato bakoyoka sima. Bato bakoyeba biso lelo te lobi te un jour. Bakoboko benga bango babisho. Les président de bâton de Moïse. Bâton de Moïse et ya koseku isamutu te eye pona kobikisa. Ozana de konayo asi akufi kundaye. Ah bon? Nalobi boye nazo bandela. Balobi za ya ga maison tapo du rasa. Ozana de konayo nalobi asoki ke asi vraiment akufi kende okunda eza déjà ebembe soki penza boye motu penza zotambola soki sabiso lokola ba maladie incurable en général sauf la mort lokola maladie autozobenga SS ennemi SS eza drépanocytose tunelanga bana ba souffra bana wana ndeko oyoki témoignage ya papa wana wala na témoignage olenga na bisi bato ko lobebele mbanga pasi. Bon, bien na mona awa pona problème ya tumeur cérébrale. Alors landa ikana ba télévision bato musuna na ko témoigner par la télévision na bango. Alors monsieur toyaki na mona kwa toi et pas docteur Kabe. Alors toyaki pe na mona mais tout monde qui solution soit ni mona déjà biki. Mona azaki polarisé tout à na crâne. Il peut citer hôpital mo en place à crâne to mona azaki polarisé. Elle peut tout misaki mwana bato bayi kama déjà si akufa mais nzoka ne mwana déjà to pas docteur Kabe déjà si abika na ya tambo ya sakana akomi koloba donc makamoto zo normal papa motu neza boye papa boyaki na mwana na état nini est-ce que abando ko tambo yaki na abando tambola to ezaki nini parce que to linto yeba différence entre tambo zalaki na ekuna na ndenge boye ne ah bon to yaki na mwana yaki neta akoma mwana ko lobate adaki ko sa elo ko mokote yo solo yaki neta akoma. Alors après traitement de tel Kabe, alors autrement déjà moi on a connu pour le sakana donc on a comme tout ezongi na problème il y a kyste au niveau ya mutu
au niveau cérébral. Il y a solo ndeko. Tumeur cérébrale. Sikoyo tumeur cérébrale ngo yeba ndeni keza tumeur cérébrale banda osala ondenge nini ba effet nango ezala kini. Bon, banda kingai misu. Na mona misu flou donc nazo mona pénalité. Misu flou. Na kena Saint-Joseph batindinga na HJ pour bakanganga na côté scanner. C'est par là nde ba ko découvrir que les arabes pour ma mise qu'on a pas maté ni sur les Congo et l'autre ça pour mais ça pour ya tumeur cérébrale mais qui n'a pas kyste il n'a pas cliché dans notre histoire et pas docteur Kabé tant on a la kyste après singa kisi on a la salle 5 jours c'est-à-dire après qu'on met la kisi depuis mardi toyaki des rendez-vous les allélo maintenant moi ba flou surtout. Papa malade yango nanu avant oya awa et pas docteur Kabé. Osala ka ba sanza boni to pe ba mbula boni na malade wana. Osala nango 7 mois. Na 7 mois wana ozoka ba effet ozoloba na. Miso ozomona te flou ozo nini? Flou makasi. Kaka flou bien ezaki na banda osala osusu ezolembisa nzoto bien ezali ndenge. Non biso ezali pina flou makasi. Miso kaka. Siko tango oye awa pas docteur na mikolo mike mikolo boni na no sale pas docteur Kabé. Bon, na ki mardi passé l'autre quoi 6e jour hein 6e jour parce qu'on a 6e jour kisi oyo omeli awa oyo ki ndenge nini par rapport à ningo saki liboso bon kisi na meli na moni ba flou wana ekiti na comme komeka pe kotala l'heure na montre et puis na butu nezaki na moi passe pona kwa kotambola suite ya flou wana comme kotambola nganga moko na butu. Papa Makambolo baza solo to ezali solo mutu mususu zo beta. Kambo ko gayo en personne mutu za malade leb na zolo. Ezate ke mutu mususu ayeko lo na place na ngai. Ngai nga moko na yaki awa. Kombo na ngai papa Kawaya. Yawe pas docteur Kabé. On a besoin de traitement. Boso za sucre ndele kali makasi. Ko isaka nga ubika siko isala ki sureshite makasi. Ça fait presque 2 semaines et demie dans Zariawa, en Hollande traitement. En tout cas, changement ici de makasi pour la masse nanga. Papa, nazo landa ozo loba changement et nazo comprendre te sucre ezalaki ndenge nini. Tango yaki banda o mata po toka batumsu ba sucre matati ba 600 ti ba 500. Na évité tant aux autres changement ils ont un sens ni sucre commis 400 ou bien commis 500 ou bien commis des sucre comment qui déjà plus de 600 siko yonde nazalia ba autre ça l'examen à tongo aboye sucre commis normal 99 j'ai pas docteur Kabé mais ça est presque 3e semaine presque 1 mois et pour la maladie à paralysie en tout cas na salle pour le 7 ans. Dans 5 mois, vraiment il y a un changement. On a commis vraiment mon utilité de marathé. On a fait la musana, mais passe. On a eu des hommes qui ont la chaise roulante. Mais dans le monde, il y a des qui sont là. Il y a des gens qui sont là. Il y a l'hôtel Kabé, on a cassé sur le bois. On n'a pas mis les Ngai Kombo, papa Ngolongo Vital, na bandi na Congo Central. Na yewa na barabara kabamba repa docteur Kabé na yaki na mwana chaque fois dimisha makila azali mwana SS na landaki docteur Kabé na télévision na yaki na mwana zaki na 4% maintenant na zolanda bakisi komela bien ke mitungi oyo bango bazaka nango mwana komi na 8,5% ya makila donc repa docteur Kabé na monike vraiment elongo ezali mwana abandi classe azo saka ndenge muto sakanaka azo kolia malamu eloko ememanga pa docteur Kabé nazali koyoka libele pasi nayoki libele pasi mokomosu nayoki kaka mokosa makasi na kwandi boye esali pota le esali pota namona vraimen na raisonne nga bi nzambe nanga nzambe elakisanga esika nini nakoki kokende mpo nazwa guérison nde sikoyo naye koraisonne kanga bi te fo nakekaka bamba pa docteur Kabé
nde nayaki mpe ezalaki mpe esaki deja pota kutu na kati na libanda boye ezalaki na pota nde bayambi ngai tosololi na docteur abi mama ezalakitisa motema ndenge oye awa lobiko na yo eza awa na ndenge mpe sikoyo nde nazwi mpe bakisi nabiki pota mpe esili obiki ndenge nini mama loba nanu bia bato balela nabiki pota esili papa bapasi obandoyoka na libele eza su te eza su te naye awa parce que nabandaki kozala beaucoup dérange na problème ya estomac nde yango ememaki ngai naya awa ederangeaka yo donc ebandeki ya sika to eza maladi ya kala ese eumeli eza déjà bambula déjà 4 ans tozoke na 5e année omeka kozwa batraitement mosusu te nazwa batraitement mais change mpe banda ozalaka te ya solo sikoyo ntango oye awa epa docteur kabe nini esalemeli ntango na ye awa premier traitement nazwaki kaka mercredi bakisi nazwaki lelo nde naloba boye na senti changement par rapport ya ndenge nazalaki changement ndenge nini teke malade bando sala ndenge nini parce que ntango oloba estomac bato badouleur nde na bande koyoka badouleur mpona kolala mpona komema sak mpona kotambola so nazotambola nazoyoka mpasi sikoyo nazoyoka mo lisusu te naoki mpena badouleur ekiti na senti mpena nzoto bande komanga mpepele touti kozwa image na yo awa olalaki tomoni yo obandaka kokoka te baimage yango oyo bato bazotala mais awa tomoni oza kovanda ozotala ozosweka toyebi te masolo eza ndenge nini beta na biso lisolo eza ndenge nga nayaki awa na cas ya maladie ya cancer ya utérus baopéra depuis mois de mai année passée mais après opération nazwaka traitement ya chimiothérapie mais ekosala rechute nakomi kosaigner bamakila en tout cas nakomaki vraiment à l'agonie nde ekosala babi toya aepa docteur kabe nde toyaka premier jour akutananga pale nameli bakisi ya makila nazongi ndako nakisi apesaki ngaka premier jour apesaki nga tuka badouleur ya libumu nyonso nazalaki nango premier jour ka na kisi moko apesaki nga ya kofandela nalalaki pongi tina nde mpe nazokontinue kozwa kisi na ye nde lelo nalobi mpe nafandi nabeti lisolo na se mama bato ebele bazondima te bazomona ngo bafantile ndenge otandami na se tala image yango ndenge otandami na se bato bazocomprendre te mais lelo ozoseka boye est ce que eza filme to eza mpenza makambo sulu parce que komona maladi wana ndenge esalaka bato bakondima ata moke te eza filme te nga moko liboso mpe tala ndotala télévision te mbeka tobanda mpe kondima te ntango moso moko balesaka bato mbongo neti nga anamoi moto apesi nga mbongo ya solo donc bapesi yo mbongo te mais bato baondima mpe kaka te po omoni ndenge bolekaka na tv nde bato balekaka na tv bato balobaka docteur kabe tellement aza na mbongo ebele apesaka bato po baloba eloko te bato bayebi nga oyo bamonaki ngai nante bamoni nga lelo bakokamwa na simbongo motu te seke kotandama na se oyo otandami mpene eza ya solo mpena yo nde moto olali wana obanda okoka otambola te to ndenge nini yango tocomprendre obie oyokani nde pongi otandami ka na se nalonga monga fula depuis kote ya mfraki makolo ngulu ti awa ya solo ti awa na taxi baloba taxi banda monga fula kota ya mfraki sikoyo lelo sante eza ndenge nini en tout cas lelo mpe nafandi nazoloba naza kimia en tout cas nao na mesa nao naloba boye te mbala liboso nao nazokosa to na invente témoignage ya motu moko te ya ngai ya ngai oyo ezaki lelo nandimi bazwa ngai image peut-être nao bato bamonanga mpe na tv komona nga Kamanda Chambu. Je suis pasteur responsable de l'église Cité des Riches sur la commune de Kitambo, 15 avenue Royale, Kinshasa, RDC. Alors, dans la commune Kinshasa, na Kabamba, et pas un docteur Kabé. Oui, papa, nini ememi yo awa oyeko sambela pona batu bien oyeko pesa batu conseil bien na éviter te na yeko sambela te ko pesa batu tolite na ende ko tatola. D'abord en tant que pasteur, Nzamba salaka ba ndenge bele.
Dieu agit dans plusieurs manières. Même la Bible, cela a été dit. Naye kotatola makambo oyo esalami awa. Ya mwasi nanga aza na Namibie, azalaki na maladie grave. Batamboli presque le monde entier. Cela dit monde entier, cela veut dire bakomi Paris, baké États-Unis, baké Angleterre. Ça fait 2 ans exactement presque. Tu as commis 2022, 3 ans. Donc, Kobela, ba dépense énorme. Tu as reçu matin ma pango à 5. Naya awa lokola G. Docteur a déplacé. Ba pesi na ba kisi na ye kaka. Ba kisi na apesi totindi yango ekomi. Abandi komelango, abandi komela. Mundele a tozo zela résultat. Ba prière peut tozo sala. Nzamba sa manière rebelle. A tozo ya na hôpital, il faut tika prière. C'est le médecin blanc. Mundela roko sate. Et puis là la roko sate. Je peux donner mon numéro. Place d'avant la même adresse. Donc Mundela benga lobi oza guéri parce que la makila na yo eloko moko exacté. Eza guérison vraie authentique. Bâton de Moïse et yepona kobikisa kosekisa mutu te. Bozana mwana za drépanocytose ou bien anémie SS sukisanga. Yango na yebisi bino bande konanga yi mobali. Nani ndeko Fofana. Boya kaka koloba ndeko na. Loba na yo assurer pe bato. Tela ba témoignage. Musala nyon surtout, il faut témoignage. Na ba o ba desina toujours ba kasa na ba mi. Bato ba desina ba nzete. Zamba na buya. En tant que grand maison. Donc, nalobi hein. Tango kolanda message kondimate loba eza message ya lokota. Ozana mwana za drépano, problème ya groupe sanguin, oyoki bolandi témoignage ya papa wana. Bola nalobi olia koloba, nalobi na koloba bongo ti suka. Biso tokotika lokola Noé, un soulard. Ndene bisaka bato. Noé azanani. Nalobi mutu moko zambe na ngai. Zamba ndi zamba za munene ndeko. Akendeka ko visiter soulard. Koyebisa bato boye, bosala bwato. Yebisa bato boye, basala bwato. Manoke koya. Jour wana yona mama bokota. Mais bato bazo yokate. Mais banyama na zamba bazo yoka. Banyama na zamba bazo yoka. Bongo yo mutu. Mais yo mutu. Oh zana malobo, zana matu. Oyebike tango yango wana. Tango wana bato oyo bazwaki penza lobiko na tango wana maye bomaki bango te ezalaki banyama na Noé oyo nyonso batikali nzambe andimaki te kaka de kovisite bishop oyo aza mutu tele aza apôtre te okoyoka chaque 5 heures bazobeta sete wana na Noé asudar wana nzambe okende kovisite sudar. Mais grand nazo yebisa bino boy. Maladie incurable en général, sauf la mort. Sukisanga, bon sukisanga. André c'est un grand maître en tant que grand maison, tant pour dire Salomon. Bon yebi yango. Tozana Kabamba 59 de Konanga en tant que maison internationale. Direction internationale papa. Surtout bana SS. Papa mbana ya SS mutu na lobi izolanga bato. Na lobi zo monde mobibo boy vraiment. Ouais, zolanga monde mobibo boy ko pesa kana yango. Vraiment, nous sommes fiers d'être un Congolais. Nous sommes fiers d'être un tradit. C'est pour cela. Le problème est que, aux années de Konayo, azana hépatite, tout type d'hépatite, bosouk sanga. Insuffisance rénale. Baby, bosouk c'est grand maison. Bon, la dit témoignage, il y a papa ou un problème, il y a SS. Il y a moi, il y a. Bon, on a qui parle sous maman ou un témoignage, il y a cancer réalisé, cancer de sein. Bon, on a qui paye yango. Oye mwana bébé wana le papa ngani fona pesa témoignage ya nini? Oye papa appendicite. Mais ni mayanzi wana ndozo yako pesa. Papa ngani fona ngana télévision. Mais mo pesa ye chance. Abi ki se bande kona ya. Yango nena lobi boy. Temple ko tika nokola Noé. Yango nena ebisi batu boy. La lutte contre nous. Dieu pour tous. Et puis problème oye tali ya maladie lokola nani calcul rénal.
calcul rénal mabanga ya omoni na va rénal nalobi tango ozana ndeko na yo masuba ekangami ndeko na nga premier tele ya calcul rénal nalobi boye insuffisance rénale eza maladie mosusu calcul rénal eza maladie mabanga na va rénal mais bosukisa grand maître nalobi na pesa message boye bozala na tembe tango bokolanda message ya grand maison bondima te bosukisa ngai na mboka we natuni bana mibali moko boye bayaka papa to kosukisa yo oyo kosukisa ngana nani moko azalaki na carré dentaire batufuna zo bimina zo saka oyo nde oyo kama yanzi oyo nde oyo nango oh na limota la caméra ah ça tampo droit ta la caméra donc tozui yango poudre muke yango boye tochena mwana kadongola kanyama wana pas même 5 minutes hey papa bino mozana biloko mo ya bandokia ndeko na ngai mwana bidongo yakafinga yango nde nayebisaka bato boye totie nzambe liboso biso toza nsima nzambe atiki force nyonso ya mabele oza na ndeko na yo aza na prometele ya prostate bana oyo ya autiste bana ya autisme baautiste boza wapi bandeko na ngai kanga bango na bandako baza bandoki nalobi bozwa baautiste nyonso tu boye kosundola ngai bango c'est ça mpo na kondima mpenza keka aza grand maison zwa baautiste nyonso bosundela ngai bango mwana lokola aza kizenga zwa mayele te mais bozwa bango bopesa grand maître nakopesa message bongo nazobanga eloko te biso tozobanga nzambe lokola ke nzambe mpenza mokolo mokili oyo nakuti matiti na nzambe na ngai nzambe mokili oyo nasala bondi bandeko na ngai Fofana bo bandeko te ya bato boyede ngai Fofana yango topesi yo boyede ngai bandeko na ngai bandeko te ya bato ndeko na ngai nalobi toko bandeko yebisa bato lokolende we bolongola ignorance mpona medecine ya bakoko na bino maladie incurable lokola hépatite et puis lokola problème eteli ya maladie ya ndeke okoki komela mpe lisusu bakisi eloko te tout type de cancer du col utérin eza maladie incurable cancer des seins et puis tumeur cérébrale cancer ya mutu lokola papa moko yakolobaki o papa naye kosukisa yo ya solo nalobi boye soki oza mpenza mwana mobali na moko bosukisa ngai soki oza mpenza vrai congolais oza mpenza mobali mpenza bapesi yo mpenza ke oyo pantalon oyo ya mwana mobali lokola Fofana bapesi ye mpenza bazwi mpenza pantalon oyo lokola ya nani mwana mobali oyo trésor zolozolo bazwi mpenza nani pete na biso oyo ngani pete baza na sete na bazola bapesi ye mpenza na mweni mwana mobali alati mpenza pantalon atelemi mpenza ke bato mpe basepeli ke pantalon efandi na yango wana okotala mwana mpenza lokola bazola lokola mobali mpenza omoni mpenza ke no oyo métis oyo ngai nabenga ye métis noir yango nde nayebisi bato boye oza na ndeko na yo aza na problème ya trouble mental ou bien problème ya liboma benga biso okomaîtrise ye tokomaîtrise lokola ndeko moko ayaki batangaki babikanda moko ya bandoki atangaki yango etrouble yo me tosala nini atrouble papa kotanga babikanda koza babikanda mosusu ya kotanga te atangaki yango nayebisaki bango botika ye tokobenga nzambe oyo ya biso nzambe oyo akende mpenza mokili okobenga sinogo papa na ngai nalobi ke ndeko na yo wana na minute aza normal obengi sinogo atangi babikanda ya mabe wana ozobanga ndeko atangi mikanda ya bandoki nalobi atangi yango nani mais il faut kobenga nzambe na buya abengaki nzambe ngai nabengi nzambe oyo yasali mokili ndeko na ngai nde nzambe nabengaki sinogo kote mais sinangonga eza mais baza bavie na biso nalobi aza grand maître mpenza vraiment sinangongo nalobi boye sinangongo bidongo biaka finga aza vie na ngai asali yo nalobi aza mpenza nabengaka ye archevêque bateke baumbu bazokoka yo te nalobi moto akokoka grand maître nalobi grand maison temple du roi Salomon nzambe nangu yo c'est le temple du roi Salomon nzambe nangu maison c'est le temple du roi c'est le temple nzambe papa na ngai ok braza odomine bapaza nalobi eloko eza te Sénégal odomine basénégalais ok Tchad monde mobimba ndeko na ngai
Tina nalobi Cameroun. boye monde mobimba tala nanu force ya bakisi ya bakoko na yo ekobimba awa ekei na mpoto esali bademonstration moto ayoki normal Mutauti poto aya sali témoignage. oyebi ke eza nini non mais tuna ndeko na yo Richard Mpangi yo moko yo nalobi yo mpe obanda kondima te grand maître est ce que makambo oyo Richard Mpangi sikoyo lelo toza wapi na yo nakomi koluka Richard Mpangi mina minute oyo asala yoki malamu ndeko na ngai yaka na bopesa ngai bato ndo bolobaka wana eza kote Aussi Toton na Kipwanza usukisi nalobi papa na ngai nayebi so boye oza na ndeko na yo aza na problème net bamaladi papa na ngai eza makambo eza bitumba ndeko na ngai mibale ndeko na yo aza na bampese batie mpenza mpese na nzoto bosokisa nga ba mibalo ba plaque te papa tomoni kuti ba moto ekomi na plaque na bango moto nyonso ekomi na adresse net moba wana mobali ba mosu lubaki baza na ba adresse te ba trésor mazola baza na ba adresse ba trésor zolozolo ba passer Félix Somo na Angleterre basala nini po bazwa plaque na soki nalobi boye kotambola na mutuka ya bato te yo oza na numéro plaque te il faut omoni numéro matricule nyonso parce que mpona koyebaka mpenza ke oyo eza mutuka il faudrait ba ezala identifié okomi les gens non identifié tala nano mutu mpenza normal azokota na mutuka ya bato eloko libende okoti yango eza na plaque mais yo mwana mobali nyonso to oyo akozala na posa mpenza na pesa ye numero na ye ya plaque yaka topesa yo numero ya mobali nyonso tu ya monde eza 48 heures wana docteur Kabenda azoloba nalobi boye numero ya mwana mobali nyonso tu oyo grand maison akopesa ye eza 48 heures ndeko nalobi boye nzambe asali mokili apesaki mpenza mokili mpenza eloko mosusu apesi yango mpenza mobali aya kopesa yango mpenza mwasi mais nani aza na en tête c'est ça lokola yo mwana mobali nakopesa mwasi 24 heures mpo na frigidité mwana mobali nyonso tu oyo mpenza oza mpenza na pantalon nalobi boye yaka topesa yo numero plaque na yo kombo ya numero plaque ya mobali nyonso tu ya monde mobimba ezali 48 heures ye oyo ayaki awuti musika ayaki na awuti France miyo za mutu mwindu kasaye bayeli ona ba français il faut baya na bango bukoko ya bakongolais nalobi boye ndeko nanga nalobi il faut na baptiser bato nyonso tu na ko baptiser bato nyonso tu tango babandaki ko baptiser bato wana ti lelo pona kombo ya Jésus est-ce que yo zala kabundene mais bozo baptiser bato na kombo ya Nzambe kombo ya Jésus ah nalobi tango zolanda message kondima ya kote nalobi boye oza na ndeko na yo aza na problème ya mbasu sukisanga oza na ndeko na yo aza na problème oyo nayebisaka bato abotaka te miyome eza babiloko moka mike sirose te fois bosukisanga makambo ngai nazoloba eza boye mpo na kondima mpenza eza ya solo bosukisanga papa na ngai yo te ndeko na ngai kaka bato kaka ya parki wana nalobi tobokende makala ndeko na ngai nayebisa yo boye papa biso tobangaka Nzambe oyoki tobangaka Nzambe tobangaka mutu te soki okei na parke wana okuta bato nyonso baza bato okuta nyama place wana te okoyoka mokoko na ngai ezosala mpasi okokuta oyo maladi otete ake kopesa témoignage papa ngai nalingaka mpenza ke fo kokangama mpo oyebana nano docteur Kabe TV zangunga ndeko na ngai nalobi boye oza nalobi boye mwana mobali mpenza vrai mobali mpenza ifo ozwa baproblème kaka yango nde nayebisi bato boye mpo na kondima mpenza ke non nalobi omoni place bazobengaka epake wana mpo nini bazokanga bato mpo ke moto aza na tembe te sesa soki oza na tembe ifo mpenza okutana na makambo ndeko na ngai mobali yango nde nayebisi bato boye eza musala oza na ndeko na yo aza na maladie intérieure lokola psoriasis
eza maladie incurable lokola asthme mpe eza maladie incurable moto akomela makisi ti changement eza te nalobi akomela makisi ti suka calma na vie eza bien te na vie kozwa traitement en vie eza mabe jour malade ekotomboka mais il faut okende tout excès nuit nalobi oza na problème ya maladie incurable lokola apele susu po metali attention eza maladie incurable mais oza na ndeko na yo aza na problème ya basinfection chronique nalobi boye nazobandela basinfection chronique bosukisanga ntango kolanda message ya grand maison kondima te ngai nalingaka bato boye azoya azotuna ngai est ce que ezali docteur kabe nayebisa eza grand maison eza grand maison papa omoni na mokili oyo vraiment zala en bonne santé zala en bonne santé nalobi boye naza na posa maladie incurable otamboli omoni eloko te lokola bacancer d'intestin tumeur cérébrale lokola mpe lisusu po metali ya nani cancer de l'anis nalingaka mutu oyo mpenza atambolaka koyambala moko te tambola merci vraiment ndeko na ngai Eliezer député national président ya ASER merci vraiment mwana mobali oyo otikeli ngai mpenza kiti oyo ya bandoki na mwana oyo nani Epenge Fofana azokontinue na bitumba na yo pas de problème vraiment nani tukontinue ntango inata ntango nzambe azalaki na mokili oyo jésus ye moko mais azali na combien de disciples bazalaki 12 mais lelo otiki mpe badisciple mosusu mabe eza wapi nalobi kende na yo liboso ndeko na ngai kotala nsima te parce que soki otali nsima vraiment ngai nakotindeka yo kaka ndeko Eliezer kotala nsima te ndeko Eliezer grand maison alobi boye soki otali nsima nakotindeka yo kaka parce que mokombozi yango ye nakotia yango kaka mpenza na mokongo kozonga boye te napesi vraiment député national Mbot en tant que président ya ASER nzamba pambola bino napesi mokili mobimba Mbot napesi makazine tokomi wapi nzamba pambola yango tuyambi yango et puis napesi mpe lisusu mpo na bilili mwana mobali oyo bazola nzambe apambola bino maison eza bitumba na biso mpo na santé ya bato tokokende nango tisuka mpembe liloba nini okoloba na bato tisuki mpembe bazokosaka bato bazodesinaka banzete na bamire mais bazobikisa bato te mais docteur Kabe baappelle epai batémoignage epai docteur Kabe tant que grand maison maison tombo docteur Kabe azoevoki awa soki oza na makambo maîtrise biso ndeko na ngai totiaka nzambe liboso baton de Moïse ntango wana bana israélien bamiyiri bazalaki na kati bakatisaka mai lokola ezalaki mpenza message ke il faudrait bakatisa mais eza biblia nani kocontredire biblia lokola mpenza ke bato bapesi mpe lisusu na grand maison na mboka na ye il faudrait bikumba nyonso ali mpona katisa yango kaka oza na maladie incurable sukisanga na koloba boye ti suka nalobi boye eza mosala ti suki mpembe merci napesi monde mbota ezalaka bien koyamba mutu sentiment na ngai nazalaka nango nalobaka keno partout natiaka lokolo na nga nazwaka bénédiction yo okozala na yo pembe okozala na yo mwana ya kombele bato bapambolaka yo yango nakoremercie mwana mboka Ezael Mutombo oyo bazobenga papa sango na plateau na ye me abanzi kotanga ata kombo ya Epenge Fofana na moyibi te na impolitesse te yango ngai nakoremercie kaka papa sango merci beaucoup
nakoza mpe modérateur yo nde tozalaki kozela mpo ke ozala modérateur ya solo leki na ngai Fofana epenga bandi wana sango azala kaka ya solo vraiment na ngai azala Fofana aza wana soda na ngai bere vert azobunda makasi epuis il a ma main d'association nakomi na Kasai Kabamba Chuza utabimisa Claude Kabundu Alesa ayambi ngai apamboli ngai nayambi Docteur Kabe moto amesana mingi na mona mboka Eliezer Bishop bato bakanisaki ke soki Eliezer akei na assemblée tokomi wape ekufi lelo pe epenge Fofana akomi pe moto okoboya na ngai totambola ka même na Kisasa quand même kombo epenge Fofana un simple villageois bayebi yango